émission TV, le miroir du monde. Eh bien, bonjour mesdames et messieurs, Ngawabino Gloire Bosobe, autrement dit Bosobalo, Bobenga, petit peuple, peuple souverain, peuple ne mutape sarabo konzi, peuple ne mutaebi, eloko nini andinga kato alinga kate, na kitara koluka ba information, bipa inyoso tout. Petit peuple inyoso tout azalaka, place azalaka, nga petit peuple na koma kawana, peuple souverain au mukolo pouvoir. Lelo na komi wapi, il y a une personne, na niveau ya Londres, abandeko loba mingi kuna na batu ko solola banine sali ke biso to bando tali na musika déjà to luka ka occasion ko joyer na mystique ya fourmi ba bisinga petit peuple ke noza na Kinshasa ya mona ko titi awa na eko kuta na ye lui c'est le pasteur Roger, je pense que bozoye ba déjà le pasteur Roger Mviboudoulou, l'ambassadeur de VK de Vital Kamerhe na niveau ya Angleterre avant d'aller à Londres. Aza tanga mo bakila c'est belé moyen tout tanga nyoso tout ezate aza comptable de formation et des professions aza détenteur ya ba diplôme vraiment kili yo ye moko moyen pour tout le bazate parce que o ngana yeko lukela eza no pona ba diplôme nete o ngana yeko lukela eza pona mboka ndena yeko lukela bango baloba mingi ka libanda mais awawa ayepe kuta na petit peuple alobela biso makambo aloba kuna awa. Bonjour ambassadeur. Bonjour petit peuple gloire, mais nazane sengo kutana na. En tout cas Mikolo Belé. Oui, vraiment Mikolo Belé nzamba za bomo ya permettre to kutana susu lelo nzamba za lokumu et merci mingi na ndenge boyambinga na plateau na bino. Pasteur, namoni groupe ya ba pasteur ebele na sima ya Vital Kamerhe ba pasteur do bino makambo Vital Kamerhe asali o esali ke no bakanga yaza na prison bino etali bino te basala nzambe bozoye batekeza mabeto ezani. Non, soro moni toza sima président na biso Vital Kamerhe de toute façon tozara netinga personnellement naza sima na depuis longtemps avant kutu donc bambula pende belé. Procès oyo biso to bengango procès il y a 3H. 3H c'est-à-dire que H à liboso ça procès à honte, il y a mibale, ça procès il y a N parce que là qui c'est vraiment N na kati ya procès oyo. Troisième H ezali procès moko H oyo troisième H ezali d'autobi que procès ça procès il y a humiliation de la République. C'est un procès pour humilier la République démocratique du Congo. Mboko ici ba humilier on a ndenge ebele mais oyo ezaki lisusu koleka. Donc procès à 3H et mais na côté na bison quand même moi avantage qui est on ngena loba oyo na procès oyo tozui c'est que il a fallu au monde quoi battre belé bazala raté. Le président Vital Kamerhe a défendu qui thèse na doctorat na Grèce. Alors, occasion, occasion à défendre pendant donc thèse na doctorat, y économie, à bakisi na droit, na finance en public. Comme ça, mo kil mo bimbelandi, o yalanda qui procéana à monnaie que pour la biso, pour ezaki défendre des thèse na doctorat. Liboso ya ba procureur. Liboso ba procureur. Peuple congolais. Liboso peuple congolais, liboso à média. Donc, il fallait balanda pour ezaka na ba salle. Mais ils ont live. Parce qu'ils ont pièce sur pièce. Pièce contre pièce. Batanga rappel vol. Koiba, batanga rango na baku mususu pona ko défendre yango na doctorat ou nini. Po ye wana banoko samba likambo ya détournement. Siko tango lobi ke non à défendre thèse, ce qui veut dire à défendre ki muyibi to nini. Non, à défendre que comment procès qui injuste, à défendre parce que kofunda mutu ils a droit à mutu nyonso okofunda na yo mais défense c'est ce qui compte. Donc c'est un procès vide. Ouais, il n'y a aucune ils en a preuve mon côté il y a détournement ils a ba procès moko na bamboka ba poto biso to vanda ba rotiango kututé et ko banda kututé ba rotiango kututé parce que ils a procès mo ya honte ya soni. C'est moko ya haine. Tous les cas na lombango malgré bino mom to bosenge ki keza médiatiser boloba ke bozana ba vérité fallait bo bimisa to zeli vérité ngo tinde ke ko kotsa ndeko Vital Kamerhe na katani. To moni sikoyo bokomi kaka chaque fois
procès olinge salama bino wana marche procès olinge salama bino wana boke kotambola procès olinge salama we appel oyo lobi tomoni batu kosambela mama mida kolela kosambela nzambe siko nabi tango pinda bino moko boyoka kano batu balobaka bamakambo so tuna kombo mama mida esala bino ndeni oyebi eloko oyo esala bato balobaka makambo na komba mama mida d'abord na pambo nzambe ponga mo nazalaki na lobby na soirée prière journée à prière oui nazalaki wana na kozanga te ouais naza mwana INC naza mwana papa Vital Kamerhe na mama mida nazalaki wana donc tozalaki pona kobondia parce que ye moko président national alors azoki procès na ye atiki suite nango na maboko ya Nzambe a Bible lobi si l'Éternel ne veille celui qui veille veille en vain si l'Éternel ne bâtit celui qui bâtit bâtit en vain en plus le juste juge c'est Jésus-Christ de Nazareth yango atiki yango na maboko na Nzambe il fallait tout soutenir idée na ye oyebi na ngai pona mama mida na ngina lancer oyebi dans la vie na oyo état oyo on a passé à moto il y a ni ange ni démon donc na passé à bateau il y a ni ange ni démon ngana mona bate belé ba ofinga bazo critiquer mama Amida mama la biso Amida Chatou Kamerhe na mona bata ya la mukate bata FCCT sérieux la plupart eza bateau biso to sana bango ba alliance bateau biso to pesa to yeda to pesa pouvoir donc yango na ngina loba boy obi yozo kota na ba sujet mo bo nga kutuno na komi kuna te mais pona mama loba na ko loba bandaka na ngina loba boy na passé à battre il y a ni ange ni démon ngala vandi plus de 30 ans en Angleterre na kenda poto na kenda Londres mwana muke première dame à Mikolo avant à Londres azana passé na e na bandeli première dame ya Mikolo yo ya RDC avant dans la Londres azana passé na e mais ngana ko lekate awawa na média na banda ko loba passé na e na banda ko tandango pourquoi akoma déjà moi c'est amutu pourquoi nzambe sa tombolier na mobali na e na ko lekate le faire c'est injurier indirectement première dame maman Olive Lembe ko tanda passé na e c'est injurier indirectement toutes les mamans congolaises. Maman Olive Lembe a sous présidente. Donc, a sous première dame. Na lobby première dame, maman Olive, na itikalanga déjà na image, basali 18 ans. Donc, ils difficile au longo na une année. Donc, yo pona yo ti siko na mutu na yo ka maman Olive Lembe aza présidente. Yango wana première dame. Message oyo nazolo baboy. Na couple présidentiel. Pourquoi? Parce que les loyo couple présidentiel oui, il faut bailler baké. Bana la muka, bana na bango. Bana FCC, bana na bango. Bana ya cash, bana na bango. Et puis wewape, bana na bango. Donc, il faut pas bazo parti pris. Donc, les bazo mona bana na bango. Bazo finga oya biso maman Amida, ce n'est pas parce que biso toyebo lo bate, ce n'est pas parce que tozo banga bango, ce n'est pas parce que toza soki komona bango ndenge nini, mais pas respect en plus par éducation au biso tozui na parti na biso auprès à papa Vital Kamerhe na maman Amida yango wana tozolanda te mais na lobi ke pour na passer à battre ya basi tout comme ibali il y a ni ange ni démon batika maman Amida nzamba pambolier aleka na banzela na yo aleka ba passer na lelo azali mama ya bana inese azali mama Amida Chatou Kamerhe. Respect à notre maman. Siko, pasteur. Nyoso kotomboka na rapport na nengo yoka kabalobela mama Amida. Non. Na kotomboko yozo kotomboko nga nazo tomboka. Zo tombokela bato balobaka, tozo tombokela o ekota na mito bato déjà. Nazo loba na bato balobaka, pe na bato yo bakoki kopekisa bango me bato pekisa bango te. Parce que bato bazoloba baza na hiérarchie na bango bazoleka jour et nuit bazoloba mutu moko te toyoki bakangi ye to parti na bango suspendre po alobi mabe to afingi mama Amida
on leur laisse le champ libre. Mais babiso on peut te vendre 30 ans en Angleterre, tu yibi pe makambu mususu mais donc ça na donc ngai osala na ebité na ko banana ondeni. Na leka na pasteur na bando leka na bando loba mais nazo mona kuna même ba pasteur ba pasteur bazo leka bazo loba mabe ya mama mi da boye il y a des images les paroles ne s'envolent plus parce que lelo libose banda ko s'envoler lelo s'envole plus so ke na YouTube makambo na loba boromona ngo batu wana ba pe ba pasteur ba sananza bazani bazo loba mabe mututa to peksa bango mutute azo interdire bango mututa azo reprocher bango mais ya batu mususu tozomona batu oyo bazo tango makala me salama pona batu nyonso mais attention oui ke pouvoir mutu moko tika nango éternellement te tozotanga mikolo zo pusana on ne sait jamais oui bi bato oyo batu mususu na omona ingratitude moko na bandeko to salara na bango alliance na Nairobi. Wana zolobela nini IDPS. Na lobi bato to salara na bango alliance na Nairobi. IDPS bo salara bango alliance na Nairobi. Oui bi lelo yo na ebite. Oui bi lelo yo soki lelo bandeko ba na pouvoir ils doivent bien vous êtes na pouvoir te comme bandeko mususu. Na bi toza na pouvoir. Toza pouvoir ango toza alliance. Toza na bandeko FCC, toza na bandeko ya IDPS, toza na bango alliance na bani. Mais il y a beaucoup de dérapages oyo tozo dénoncer. Tala. Lelo ebele ya bato nya ba IDPS na ba famille présidentielle ba se retrouver na pouvoir. C'est-à-dire que bazo se retrouver. Ils doivent beaucoup de respect à des personnes. 1. Jésus-Christ de Nazareth, le roi de tous les rois. 2. Président national, président Vital Kamerhe, président national et à UNC, président Abisso. Vous devez dire respect à ces deux personnes. Je vais me justifier. Je vais me justifier pourquoi. Oui, dans la vie, il y a des amis de la destinée. Et puis ça va tout le monde kangami na evino baby. Vina yo et continue la destruction. Mais ça va tout le monde kangami na evino échanger, vina yo et bongi. Abilo mo pe boyeba makambwana. Na kota abi. O bato balobaka non so kangami na mutu boevi baby. Soki lelo fachi azana pouvoir, c'est grâce ndena lobi à Jésus-Christ de Nazareth d'abord. Et puis président Vital Kamerhe. Pourquoi? Beaucoup de gens même dans famille, dans ma famille ya mokonza mboka même ba camarades même na peuple et bien bando monde Fachi premier ministre ya Faulu ba te bele bando monde est premier ministre ya Chada mais c'est le président Vital Kamerhe a simé dans le boko beau frère ko kende nzela wana te yo za mwana Lyon aux Lyon pourquoi toujours ko za na sima ya bato yo poko comme chef de l'état éternellement le premier ministre comme motivateur coach motivateur dans la vie au cause à la lipamboli nenge fatia za lipamboli ya comme chef de l'état ce n'est pas veka mutatia kango katinaye ezanzambe mutatia kango katinaye mais ezaba tumsu ane loko ya nzambe azane loko mais pour il faut qu'il y ait mutu moko tindika ye. Et ça basi mususu lelo abala te po mutu moko ba loba no za elongi mabe amona ka kengala na mabe na obana ngate na koza na ngaka makangwa mutu deuxième troisième quatrième cinquième bio mais mutu moko kutana bi mama za kitoko a changé vision na c'est ce que le président Vital Kamerhe a fait atindi ki Fachi a bi beau frère yaka beau frère eza pona moitié ya Fachi azandeko village moko na président Vital Kamerhe yanga benga ke beau frère abi beau frère yaka osape yanzambe ozane loko nzambe yupo ko comme chef de a motivé à que c'était risque au président Vital Kamerhe azwaki c'était risque ta la ingratitude de futarate même ata lelo te lobité après mikolo ingratitude de futarate boyeba yango lelo ke place bozali ba pouvoir to wele na bino lorote pouvoir na bino o to zwaki biso nyoso o biso to sunga to pesa bino ba poste ce que ça 30 bo piaka INC 10 bino bo 20 ce que ça ni to ile na bino mbongo te bozwa ba poste na bino bozwa ba mbongo bo lia yo si la te mais sachez une chose
réputation, na vie à président Nabiso, c'est ce que nous en avons plus besoin. Parce que Bible lobby, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, il les renouvelle chaque matin. Et koyeba ke lelo ceux qui boza poste Nabino directeur de cabinet, bozo Nabino, de biso, bana président Vital Kamerhe, torbo ya zonga la poste wana. Torbo ya zonga, bozo yango parce que banda vi na ewana te. Aleka ba place belé, ça place el bozo te place pa ya soukate. Mais une chose est vraie, boyeba ke na mboko dictature zonga te. Après 2023, nous aurons des sénateurs à vie. Après 2023, tu as des sénateurs à vie. Pasteur, naoki uzulu na passe na mutema vraiment. Passe. Na mawa, na mai na misu. To comment on la chaque jour. Des fois tu comment couvrir en aucun sengo pour toi na Jésus. Tu dis que avec Jésus tu peux jamais échouer. Ce qu'on a tuna na kokangama ya Vital Kamerhe. Place ya président ezawapi? Place ya IDPS ezawapi na kacha makambo wana. Po eza détournement ya ye na ba toani na ba oyo na comme na Jamal innocent na ba innocent na ba nanyo na justice. Bezali kambo Vital Kamerhe na justice. Président de la République ya osa ni na kati wana IDPS yeko sa kamunini na kati wana. Oyebi procès politique. Mutu toi Hollande ngome moi muke. Liboso zaki politique mais si comme Nicolas on dirait comme spirituel. Et comme procès spirituel. Politique. En dehors de ça, non, ils ont procès politique spirituel to koti Yesu, to koti Nzambe na makambo. Pourquoi? To koti na makambo po to yebike azali koloa batu. Azali koloa bandoki. Azali koloa bitema mabe. Azali koloa milimo mabe. Parce que ça batu nyo sote o baza pembeni ya fachi baza batu ya bien. Batupia ya malamu baza ya mabe pe bazali. O ba opese ba conseil ya bien baza, o pe ba opese ba conseil ya mabe bazali. Mais procès pourquoi trop de jalousie? Hein? Eza procès oyoka e kombi ba vol intellectuel, eza biloko moko ezate, existara te. Et wuti et bimika ka donc to apprendre ba makambo e belé na makambo. Donc to lobi que ça c'est un procès politique. Ingratitude et futaraté. Et puis, nangi koye bisabatu mingi bande kona biso boy tala mingi na omona bango ba oleka leka ko ba n'importe quoi pour na président Vital Kamerhe. Vital Kamerhe a muninga na bango te. Mingi Vital Kamerhe a muninga na binote. Président Vital Kamerhe baninga na ye bazaki ba candidat na bango na 2011. Papa Etienne Tshisekedi. Paix à son âme. B52. Adversaire politique, il y a le président Vital Kamerhe Bangwana, Joseph Kabila Kabange, les Raïs, Bangwana, candidat il y a 2011, il y a un adversaire, le président Vital Kamerhe Abima à 3e. En 2018, il y a un candidat. Est-ce que il y a un Bemba P adversaire politique, il y a un Kabila le père? Dans 2011, Kabila le père, Bemba, Abana Bunda guerre, il y a Kabila le père, et non un fils. Donc, Jean-Pierre Bemba, en 2018, tu ticket là qui ban à candidat. En tout cas, donc c'est ça le problème. Na tout une question pour répondre à teti siko. Wapi place ya président de la République na IDPS na katia procès ou étali justice na Kamerhe. Tomoni avant que procès banda. Yo mona wapi na mboka nini na mukili nini. Kaka au ministère public a annoncé, à conclure que non, topé ça est 20 ans. Hein? Au procureur à Sengi. Et puis, ministère public à Sengi, juge, a vu kaka même sentence, kaka même jugement. Donc, à Saliango, Bissobengango, copier and passe. Donc, copier, coller. Quand même, à ta coûte. Mais le ministère public est un combattant. Le ministère public est un président de la République. Déjà, même avant de Mawana, tu as déjà. Tu as déjà. Makambo bandoro loba. O eleki na tribunal. O juge a prononcé. Avant juge a prononcé en boye. Et c'est Bima.
bango déjà bandolo bango avant. Donc c'est-à-dire que solo là déjà dans coucou. Donc condamnation ya président Vital Kamerhe ezaki na ngote à organiser. Donc azaki neti donc neti un agneau déjà bazo mema na boucherie. Donc procès on ezaki na ngoka kaka neti mascarade. Est-ce que moko boy. Donc bato na déjà bando koloba. Na procès nyonso tout le monde a même na ba poto même partout dans le monde mutabomi mutu mais tellement ba lobby ba avocat ba intervenir ça peut arriver tout le monde comprendre ba lobby ah mais quand même hein, oui ba condamné na 20 ans mais à sa père de famille à la antécédent judiciaire à travailler pour na mboko comme président assemblée nationale toyokata ayiba comme ba ministre ayiba te à sa père de famille 14 enfants à nourrir à ça la moisi. Tout le monde a une année pour avoir moi aussi. Tout le monde a une année pour avoir boy. Tout le monde a une année pour n'enga salé la mboka. Tout le monde a 6 mois pour n'enga zaka boy. Tout année. Mais wana zaki niet. Quand n'enga ministère public a sengaki, n'enga procureur a sengaki, n'enga juge a répété. Pour le bani. Regret makasi, mawa makasi, complot moko ya salité, ya bozoba, ya bondoki. Complot moko ya boniama, complot moko penda ya mawa, complot moko donc ya kitoko te, complot moko oezake mbula na mbula, bato ba sali yango. Si ils vont pas payer, même bana bango ba futango. Na ko humilier ba humilier famille mobimba, un homme d'état, na famille ka yete, ana bana, ana bandeko. Lobby mutamona mwana Kamerhe. Papa na bino muyibi, papa na bina salarabo. Ce que zaki yo, basali yo bongo. Ce que zaki yana yo, ce que zaki ndeko na yo. Mais est-ce qu'on dit qu'on est muyibi? Aza muyibi te. Parce que il n'a pas. Nalobi te que le président Vital Kamerhe aza muyibi. Nalobi. Nakolo bango. Nalobi bongo te. Nalobi. Il n'a jamais volé. Et il n'y a pas de preuve de vol. Ni de détournement. Donc bakanga été pour aza papa bana aza bandeko aza na bandeko nyonso. Il y a le Kouta. Ce que je parle ici Nabi que c'était projet injustice. Le Kouta oyo le Kouta o eleki au moins bangima zo le Kouta mo batiango vérité. Nyonso yo eza pona 2023. Kobanga ya bato IDPS. Non accord on a bino boko minango wapi na minute. Na minute oyo yo ti lelo accord to sala na bango na Nairobi ça existe. C'est sur l'actualité na 2023. C'est oyebi 2018. Oyebi le na ota bandeko sam esa nga mawa na passe na kanda na koseka des fois. Est-ce que nous avons une irreconnaissance, trahison, ni on se lobby IDPS muto a commis justice. IDPS oh ils ont état de droit. IDPS c'est la justice ito pour batu bakangi bino eza IDPS. C'est IDPS. Eza IDPS. Bazana kati na complicité na FCC. Oh, Shadari alobaki yango, Shadari. Donc, toloba na tribunal don ba juge wana et comme eza ba combattant de ba komi ba juge. Na lobby baza instrumentalisé. C'est notre justice est état de droit ngolobaki bino moko me bomoni ok ebolo komi na bino kilo. État de droit et bandité. Tu ba quand c'est état de droit eza pour bakani Kamerhe non. Ti pour bakani Kamerhe. Yuma il a détourné 200 millions. Shadari a latel bango kimono na ceinture rouge. Abiso bokangiye. Mote kopela. Alatela bango po biso te. Alatela bango na ete so banani. Bino babenga bino ba caméléon hein. Do bozana bino ni chaud ni froid. Alati ceinture rouge na kimono. Tilelo. Babeta suli solo anate. Ba mbongo eleki bat baleke belé awa ba msusono ba moyen ba juger bango ezate faut ba kisonga na ba tribunal ba procès belé na en kuta rotanga ba kombo ba nini nyonso na ezate mais eleki belé mais ils n'ont pas réagi. Il y a président Vital Kamerhe ba latelengo ba galon ba latelengo ba costume ba omelengo ba champagne ba osilisilango ba milanga whisky ba zo betelango ba shit ba koteliango je ne sais pas comment. Ni on soit d'accord pour na accord to le bail en 2023. Oui, 2018 ndenge président Vital Kamerhe azonga sima. Alobinga na obeta 5, Fachi obeta 9. Ngana kiti na 5 na défense, nazo kengela yo beta na attaque. To tchaka match on to gagnera 1-0.
passe pe ya président Vital Kamerhe après ça fatigue a bien coup de tête. Est-ce que l'élection ça a tour moko to gagner. Oui, que défenseur. Gagner ngo lelo. Oui, que défenseur soit commis ba attaquer za problème pour ba bio rataka ba to simba ba mitu ba ban so lobeta onka likolo. Kati ba bi mikolo ba taka ba otya mingi ba défenseur mutu bazo pesa ba. Kasi yango la vie défenseur bon ara pesa. Donc contribuer ba benga ngo azo assistance donc assister pour na bi wana. Donc 2023 ndé mutu zo bangisa bango pour président Vital Kamerhe na ba corps eza ya za la candidat. Yeso comme 9 ans raté bi pour za outil défenseur. Non na Arsenal na Arsenal eza na défenseur moko za comme eza Kolo Touré. Azaka Kolo Touré azaka obeta 9. Na nande ko mata. Abanda obeta 9 tellement atia ba bien belé ba kitisa na défense mazaka attaquant. Akitaka na défense par circonstance. Mais yango moni na Arsenal akoma ko mata au moins azotia ba bi. Azaka ne attaquant. Mais Arsène Wenger leur a dit Arsenal a dit non, ils ont attaqué, ils ont dansé, mais la défense peut danser, Zala na Sima pour nous protéger gardien. Donc ils ont été le président Vital Kamerhe a zonga na Sima pour nous protéger la nation congolaise. Donc 2023, c'est ça. Et le retour de 2023, il faut Tokomina Nouanate. Le président Vital Kamerhe, c'est un pacificateur, c'est un rassembleur, c'est quelqu'un qui sait réconcilier les gens. Est-ce que pourquoi Pécoloban en 2023, non, Fatia a bien travaillé. Pourquoi on ne change pas l'équipe du gagne à continuer? Donc, au moins, on a gratuité enseignement, état de droits au Vanda, marambo évolué. Il y a non dimi pendant que non en 2023 peuple a olinga que non va payer sous mutumsusu en attendant pas ça sur remplacement. Non, l'être comme wana, comme pembeni et kozala. Mais ce qui est vrai, namboka o, ils ont un parti politique moko te ko gagner l'élection bango moko. Namboko. Ils ont le président Jean-Pierre Bemba. Ils ont le président Moïse Katumbi. Ils ont le président Faïlou. Ils ont le président Kamerhe. Ils ont la Fachi. Ils ne gagnent jamais l'élection dans beaucoup. Quand le parti politique. Il faut allier. L'alliance, il faut ça la macaque. Les gens qui battent l'IDPS, l'alliance Nabiso. Parti Nabiso, Koufite. Pour vous, Nini, et Koufite, tout ça, alliance Nabatumsus. Tout ça alliance toke de côté musupe ba oyamba biso na libala ba oyamba biso pe bien ba ovandisa biso pe to avancer parce que oui que ti wana ngamo ne nazabu nazoluka na ba place conflit ya bino na IDPS ezali nazo yebate eza place ni IDPS ya sali nini IDPS ya ye alati drapeau IDPS atina sima ya ba juge ya le bakangi Kamerhe to IDPS nazo yebate place conflit penda ya bino na IDPS ezo utali kolwa procès na 1 minute kaka s'il vous plaît na 1 minute kaka expliquez-moi plutôt qu'il y a une question. Non, ces gens, ils ne se comportent pas comme des gens qui sont au pouvoir. Hein? Bateau, comme quand on est au pouvoir, il faut se comporter comme des gens qui sont au pouvoir. Ouais. Bateau se comporter, n'est-ce pas au pouvoir. Ouais. Donc, bateau se comporter comme bateau au pouvoir. Si tu es au pouvoir, vous te comporter biso, tous en pouvoir. Bana INC. Toujours se comporter comme les gens qui sont au pouvoir. Yango wana ndé place pour mon problème na mien surtout ebotami on a pas se comporter le gars bazana pouvoir. Bazo se comporter comme bazana pouvoir et puis bazan balakisi haine au bazar kanango depuis qu'à la pona président Vital Kamerhe. Le problème aussi au moni président Vital Kamerhe a maillé trop. Et belé. Il a beaucoup fait pour ce pays. Et puis, dans le cabinet, déjà dès le début, c'est pas la directeur du cabinet. Oh, lui, Vital Kamerhe a été directeur du cabinet. Le seul directeur du cabinet INC, il y a 4 directeurs de cabinet adjoints. Il y a 4. Eberan de Kolongele, Jetty Panupanu, la jumelle, la fille du patriarche Panupanu. Il y a qui s'abaza 4. À part Wana, 9 conseillers spéciaux, nous soyons IDPS. Sans conseiller, si plus de 100 ou 200 conseillers, il y a INC Bazasoki une trentaine. Un an ni bino mutu bozala ba poste belé problème est nini la plupart ya bateau bazo sala kuna bazaki ta besoin champ libre moi rigueur wana ya président Vital Kamerhe
nde mutu esali bango et bazong ole bazonga na mulongo ba yekola ba créer haine. Et puis la plupart, moi je remercie le président Fachi parce qu'à cause de la reconnaissance ya lito basali mbula na mbula a vu quand même ba ndeko oyo ba litana ye atie bango ba conseiller. Mais la plupart ba zokata banzadi bango nyonso te me ebele ba okata banzadi. Alors banzadi o ba okata na ba carré place a otiabi ba ozongisela ngo président Vital Kamerhe. Yango nazomona N place N bandaki ti ba créer loko. Ba bandaka na procès bandaka na 15 millions wapi 15 millions. Ati mtako expliquer biso na poto que ça rétrocommission on biga biso to ba mo na te. Yango même na poto lelo to so manquer parce que c'est l'eria yaka kuna ndepes to yekola ba mo. Neti rétrocommission ba moneti déboulonnement ba moneti nyangala kata ba moneti combattre ba mikolo ndanga zo voyager et comme moi passe na diaspora to yekola ba mo mususu il faut le quoi banzele fongwami to yekola mususu asike ya obike a mikolo ba kanga mingi bakangaka partout bakangaka. Outrage au chef de l'État, outrage outrage. Maintenant reproché et pas il y a régime éleki. Oebinga namboko j'ai dit merci na président. Et bon ba osala ngote. Et bon ba osala ngote to Jeannette moi na par exemple ya Ngoïka Sanji député. Est-ce que kolbimisa bango na ndako za na rapport ni na mama Denise Nyaki. Ouais des makambo na bango na Gabriel Mokia. Siko. Kotangote. Etalini. Mais tant moi j'ai dit merci na azana bambambe na ye mais parmi ma bilamu na moko so lelunga na to solo la boy. Tozolo baba polele mususu boy. Nazomona be mission mususu mutu pa lobe assisa so na ndako na vandi kimia c'est grâce à Joseph Kabila Kabange. Amemi quand même tomoni bato baleka na TV osala ba confusion baleka na TV ba finga Joseph Kabila à l'époque ba makamsu bato baloba na TV so zaka na l'époque Kabila le père à l'époque Mobutu kale ozo bima na mission ba kati okingo na porte mais tomoni batu na période ya Joseph Kabila bato wana ba oleka mais na moni neti mikolo yo on dirait ba esprit wana akala soko lobi likambo moko ekomi koleka outrage na boye outrage na chauffeur outrage na mécanicien outrage na boye outrage na ban et biloko ne komi net koluka e bando zonga pona koluka ko affaiblir batu mususu pona koluka ko intimider mais Congo za biso nyonso. Parce que rejeté na bien. Et puis est-ce que ozo sala la confusion na makambo zo bato na osa confusion te na olo kuna liboso na tunio ko mwa nini obengi mama Olive Lembe awa lisusu ozo lo bagé non so to komi ko loba boye à l'aise eza grâce à Kabila ngai ndeza boye muto ko forcer ngate na benga mutu so ni na bike nazaka à l'aise na benga mama Olive Lembe bon une alliance secrète na FCC na alliance secrète donc et puis c'est une maman que j'aime beaucoup pour la humilité na ye maman na prison ana d'autres maman Olive Lembe ayoki akero tala maman Amida Monique maman au mobile ne bakangi na mawa et puis maman ana ndeko ala ne Kongo azana respect moko boya ba ne Kongo place au bato bazo vanda la mabele pa ya vanda mabele olela na bango non parce que ba semeki na ye bato ya province moko na mobile na ye non to mona ke awa akende avandi na mabele aleli na bao baolela akepe avandi na banini boy toto fete toto omoni ngai ngana muta sentimate même na niveau parti mon attachement beaucoup ngai so muta sel malam na lo basel malam so muta sali mabe na lo basel mabe même na proso ya mokonzi na biso papa na biso soki ezalaki babezalaki to ba mabezali mais ton moni est le romoko ezate ton moni procès à vide dossier à vide procès à 3H procès à N il y a N procès moko il y a humilier la République procès moko mabe makasi vous en marche lundi le 4 hein ba raison ba marche wana ezani et puis le roni yoro yebisa bana comment par rapport à marche non ba marche ezo salama ezali ba droit reconnu dans la constitution donc eza juste ba marche pour ko yebisa
président Nabiso, président Nabiso Vital Kamerhe, qui n'est pas un homme seul. Aza ba lieutenant nae, ana ba troupe nae, ana ba combattant nae. Oh, baza toujours simanae. C'est ça. C'est juste une façon à connaître sa communauté internationale, connaître sa bandeko, que azana batu nae, azana bato balingakae, azana bato basutenakae, et puis tout ça derrière rien. Tout ça derrière rien. Boni kuna na Londres place INCN. Très fort, toujours na top. Donc en tout cas, tout ça. Banyo panzana. Biso to panzana te. 20 ans, 20 ans. Asa kuna 20 ans, est-ce que vous Nani wa? Asa kuna 20 ans. Est-ce que vous bozilati ba 15 ans, 13 ans de bando panzana? Prison basango pona batu. Soki Nzambe, le dernier mot, Bible lobi, mon rédempteur est vivant, il s'élèvera le dernier. Vous avez une information, bah avocat oyo nani ya libanais oyo bakomi ko bimisa ba révélation misusu kuna na Belgique. Naza ngote. Oui, naza naïbi. Concernant makamambongo ke bazuna bango 3%. Naza naïbi ngote na yoki ngote naza ngote. En tout cas to comme na suka pasteur ko loko nini ko yebisa bana Congo et puis ko yebisa ba autorité pour na. Ouais, pour na lelo message pour na osuki sezaboé. C'est vrai que ces pays mboka makambeze belé. Au lieu de se pencher sur les social du peuple, Batbazo Luka, Babouk émissaire, parmi Babouk émissaire Wana, président, Bakoïna Nzoto, président Vital Kamerhe, mais Bakoïna wrong adresse, Bakoïna wrong Moutunde Tolobak, la wrong personne, Bakoïna Moutamabe, Bakoïna Moutou, Oyo, il fallait pas. Une porte de sortie, Soto Ngimboka a échangé, Soto Ngimboka a kende liboso. Babiloko yo, bazo sala oyo, y a ba restriction arbitraire, ba chasse aux sorcières. Mais Mboko nulle part. Ce pays a besoin d'une réconciliation. Mboko toza a besoin ya toza la ini, toza bon moko pour faire avancer ce pays. Par exemple, sur totali naba eza dossier moko ya banquette ministre et son excellence le Zolo Bambia sala. Kaka dossier wana, ceux qui bazui ba kombo wana, ba bengi batuana parce qu'ils sont bien identifiés au bazwa mbongo à l'État. Parlez avec ces gens. Papa oui ba 20 millions. Yango kende na Sankour tonga usine ya 10 millions créer ba emploi loko za muta Sankour soko za mutu ya Luoz kende na Luoz tonga ba compagnie sala ba usine na valeur wana créer ba emploi na mbongo wana ngamba mbongo etika tenga na 20 millions za sustain mais na immeuble mo ko za la valeur à 8 millions l'état a ko récupérer yango pour quand on na prison 10 ans, 20 ans, 30 ans, 40 ans. Bon à l'État, on doit dialoguer. Il faut qu'on solo là. Il faut appeler ces gens-là, se mettre ensemble. Parce qu'ils ont des milliards et des milliards où ils ont échappé dans le trésor public. Batouana, enquête à l'Uzolo Bambezali, c'est profond. À quoi qu'on peut s'amailler les macases, qu'on fasse sa Batouana, qu'on solo là na bango, qu'on bongisa na bango. Va réparer et l'okoana. Si vous avez 1000 par exemple, si vous avez 5000, vous avez 5000 la prison. Bichambo Kezongi. Et ça, vous avez 1 million, mais 1 million, après, viango. Mais vous avez 40 pour surtout, vous mingi ne bazalaka. Boy, l'air à jouer mbongwana, basi 5, babo kilo 40, baseme qui 200 et quelques. Donc, c'est possible que, et c'est difficile, je peux dire que c'est impossible, il y a récupérer mbongo, mais c'est possible de récupérer ndambo, pendant que ces gens sont encore en vie. Tout ce qui a chasse aux sorcières, et qu'on met le développement en beaucoup côté, et qu'on aide na unité, ni la réconciliation, mais au contraire, ça va encore créer des frustrations et des fractures entre les communautés, et ici, dans notre pays, la République démocratique du Congo. Voilà. Eh bien, c'était là le pasteur Roger Viboudoulou. Oyoyo to yaki ko lukaye atake ba petit peuple place ko luka information to kutani na ye az ambassadeur ya VK na partir ya Angleterre ya van na Londres
Sinaye to sololi oboyo kiwana malo mitune za ngai ba réponse za ye. Je crois que non, tout est bien qui finit bien. Pasteur, merci à ko ndima interview na ngai ya ko ndima ko yambanga pona to solola. Merci gloire à Petit Peuple, ma mission TV. En tout cas, bon continuer OK les bosso. Na musala munene bozo ko sala ya ko luka information na source et puis information vraie. Information, il y a l'écoloté, il y a des sentiments. Le peuple congolais souffre de bacasse. Est-ce que vous avez des gens qui ont contredire? Ils ont droit à bango. Vous avez prêt aux anaba Naza prêt, il y a n'importe quel débat contradictoire. Parce que naebi o nazoloba, naebi histoire ya mboko yo, naebi mboko epa euti. Donc, place mboko et kokozal. Est-ce que le pasteur n'a pas une minute kaka? Qu'est-ce qu'il faut tout ça là pour n'amboke bima? Yango na lobi na uto loba eza mbongo ya mboka eza maboko abati. Le balanda ngo ya balanda pe mu yango na maele na sagesse na bwania. Batongo baza vivant. Kokanga na brutalité. Ko boma bango ko eko même ezongisa mbongo te. Deux, il faut beaucoup de rigueur na ba chaîne des dépenses. Par exemple, il y a des robinets de dépenses, ils ont trop. Ils sont vulnérables. Donc ils ont compte dans la caisse à l'État, mais ils ont bima pour une raison autre où il fallait ça. Que ils ont bon et bibi pour ne sont baba kiti. Mais mongo et ils sont baba kiti et sont bimé ça. To fourchette. Ils sont différents. Bon et bimi pour esomba par exemple une église. Bon et bimi pour esomba le pan église, mais commis ben tout le monde a ben instrument na ba chaise à plastique. Bosala ndeni na ba fidèle no ba yeba ka ke caméra za muyibi. Biona bango sku bosala ndeni. Bosala ni. Non ba fidèle na ba yebi que caméra za muyibi te. Ba yebi que c'est un innocent et c'est un bosseur, c'est quelqu'un qui aime la République, c'est quelqu'un qui contribue pour la République et c'est quelqu'un qui c'est un pion, un élément majeur ce qui le Fachi a dans le pouvoir. Pion. Nabi pion, coach, élément majeur. Pion nani atindaka. Nabi nalobi c'était Jésus. Kabila te Jésus. Ah merci. En tout cas, nakanzaki Kabila ta molobi pion. Nakanzaki Kabila mutatinda. Dieu bénit les gens à travers aussi d'autres personnes. Nzamba ko pambola on asima moto. Dieu est esprit, tout le monde a été. Oko lingo dizo ke nanzela mabenza ba utiliser mutu pour bendo na loboko. Oko silikela ene bandeli mais pour yo comprendre après. Oko za la peke, oza la besoin eloko oko ma place mais ezo senga mutatindika yo. Mutu ana mtsunzambe Dieu on ne voit pas. Dans la vie, il faut te eloko mo Dieu fait sa part. L'homme aussi fait sa part. Volding Touka, comme je disais, c'était là le pasteur Roger Mviboudoulou, ambassadeur ya Veka na Londres. Yende tozalaki na mukona lelo pona lelo tosuki awa nga bino gloire bosobe autrement dit bosobalo bobenga petit peuple tosuki awa. Ciao. Ma mission TV, le miroir du monde.